Nengine yebi sayo. Telma ozani eloko anzambe ndeko nangayi. Monguna tonga zo mone eloko anzambe zakati na ako zala tranquilite. Memi na bafami na biso. Ba yebi ete o oh, wana. Soki to tiki ye kaka. Ayo ba bakambo biso to nga ato sala na libota. Eko sila. Ndeko nangale ngine yebi sayo persevere. Ko tika anzambe te. Kangama na anzambe toujou. Zala na anzambe wana. Oh aleluya. Molili ete umeli. Suka se tomwe kotana. Boutou ete umeli. Suka se tomwe kotana. Aleluya. Ma komezo lo banabiso ete. Jamais batsaka mwinda na se ya mesa. Ezalaka toujours likolo ya mesa. Jésus Christ est notre lumière. Yede za lumière na biso. Yangwana ndeko na ngai. Totsaka yeso liboso na makambo na biso nyoso. Wete yede za lumière. Ate zo bata manakati na bafami. Ate bazo sepela bazo sala misala. Ezala na bantourage partout. Même na mokilio yo bato ya corona. Alléluia. Bozo mona ndenge makambo ezo lekela bango. Suka suka zamba ko telema. Zamba telema kamoto na suka. Zamba zamba kotika la nzambe. Kati na biso tokanga maneto sala eka kakati na solo. Batela ngolu na nzambe oyo yo ozana yango. Tolobaki ete ebele bazo bebisa ba grâce na bango parce que bazo yeba te ndenge nini ya ko batela yango. Poete, bazako mi pesa mingi na makambo oyo, ezati na te liboso ezo ya liboso na bango, to oyo ezati na te ezo salama na mokili oyo. Ndeko na biso Joseph ye, ayebaki na kobate la grâce oyo azalaki na yango poete, azalaki toujours na botosi na nzambe. Aboyaki kosumuka, aboyaki kosede, parce que ayebonga kayebaki ete, soki alobi asumuka to asede, moto na mokilite muta zo mona ye, kasi nzambe na lola nde azo mona ye. Amen. Amen. Eza nzambe nde to bangaka. Ndeko na ngatango yo sala ka makambo ya mabe, ozo bebi salikambo ozo sala, ozana yango. Esko sala ka mopo na nani? Esko sala ka mopo na kobanga batu, ubie kobanga nzambe. Alléluia. Tozali na makoki nyonso ya kobanga nzambe po ete to batela oyo tozana ngo na kati na kati na biso. Alléluia. Ebele bazana makambo ya molimo. Ebele bazana makambo oyo nzambe atia kati na bango po ete ayeba na kobikisa oyo ezali bota na ye. Amen. Ebele na kati na mabota na biso, mingi pe, babongoli nani mutema te, me yo zane loko ya nzambe, nini o zo sale la yango, nzambe kati na yo, azo sala nini, beto mutali Joseph, azalaki na grasi ya nzambe, epi nzambe azalaki ko sale la ye, totali Joseph, potanga komi na Egypte, Potifar ayebaki na kosomba Joseph akotisi ye na ndako na ye. Joseph azalaki lipamboli na kati ya ndako ya Potifar. Ndeko nanga, est-ce que ozali pamboli na kati na famille na yo? Est-ce que ozali pamboli na kati ya ndako na yo? Est-ce que ozali pamboli na kati ya libala na yo? Ou bien ozali pamboli na bantourage na yo? Alléluia. Lipamboli oyo biso tozana yango, il faut na munoko na biso tolobaka ainsi dit l'Éternel. Lipamboli oyo tozana yango, il faut to tombola kansambe na lola. Joseph na liboso na mwasi ya Potifar, ayebaki na kotombola nzambe. Kaka te pona kobanga maître na ye, mais akokeki kosala lisumu te, po ete azobanga nde nzambe. Azobanga nde nzambe. Azobanga moto te, bazobanga nzambe. Aboya ki ko sede epa ya mwasa Potifa po abazale ki ko banga nzambe. Alleluya. Amen. Neko na ngai, toloba ki ete, presence na yo na kati na bato, to na kati na libota na yo, ifo eza la lipa moli. Presence na yo fo eza la lipa moli. Joseph azale ki lipa moli na kati ya ndaku ya Potifa. Potifar tellement zui Joseph a kotisiye na ndako na ye. Potifar amona ki ete makambu na ye nyoso echangea ki. Amona ki ete non. Bana mwana mobali oyo akoti na ndako na ngai. Nzambe aza na ye. Komona ete makambu na ngai nyoso echangea. Balobi Potifar ayeba ki na kopesa ye. Ba responsabilite nyoso. Alleluya. Apesa ki confiance pa ya Joseph. Ndeko na ngai. Nzamba zana besoin. Alléluia. Nzamba zana besoin ko pesa biso confiance biso nde tozana tozako bebisa
tozo landa ba bien matériel, tozo landa ba makambo ezali ete oyezo bebisa loko nzamba tie kati na biso toko bebisa nzoto na biso tolobaki ete nzoto na biso eza temple ya molimo mosanto. Alléluia, eza nzoto oyo bakendaka kopesa yango partout mais pesela pesela te. Eza nzoto oyo, il faut qu'on y ba kobate la yango. Nzoto na biso eza temple molimo mosanto. Soki nzambe azo sasali ngolu obala, nzoto na yo eza po ete mwasi na onde amona yango. So bien mobali na onde amona yango. Alléluia. Yango mona ki ete Joseph azalaki adayeba boya ki ko sede, aboya ki alingaki ete oyo azana ngo na kati na ye. Nde epesa gloire pa ya nzambe. Alléluia. Nzambe asana besoin ete. Ozala li pamboli. Partout bisika yo kozala. Joseph asala ki benediction na mboka na ete. Ayaki noko koma benediction na libota na ye après. Alléluia. Parce que libota na ye ba ye ba kite ndenge nini ya kobate la. Eloko ya nzambe oye zana kacha Joseph. Ba yeba ki ko bate la yangote. Pona bango eza ki li baku. Me. Moto oya zwa ki Joseph. Akoti siye na kata ndaku na ye. Moto wana aya ki ko comprendre. Malgré tout. Azale ki ekolo mususu. Abande ki pe ko sambe la nzambe na bisote. Mena munoko na ye. Aloba ki kombo ya nzambe ya Joseph. Alleluia. Eske bisote temwanyaka nzambe ya biso. Bisika tokendaka, eske nzambo ya biso ba temwanyaka ye na batu mosusu. Na bato ba sambe la kate ba temwanyaka nzambe na biso. Bato ba yebi nzambe te eske ba temwanyaka nzambo yo sambe la ka. Ou bien, bizaleli na yo, comportement na yo, façon na yo ya ko vivre, ne e fingi sa kakombo ya nzambe. Nde konangane mdina yebi sa yo, e komi tan o yifo to change, to lobele ki ete Jésus revient bientôt. Ako yako kuta biso na makamu ya mabe o tozo salate, ako yako kuta biso na misala ya mabe tozo salate, ako yako kuta biso ten na kati ya lisanga ya ya bato ya mabe. Non, to pesa ki meme exemple ya Psaume 1, na premier verset, azo boya meme o yoka ba conseil ya ba méchant. Alléluia. Pour être ensemble, azana besoin na yo, azana besoin à utiliser yo, azana besoin loko ezakati na yo, azana besoin na yango ndeko na ngai. Verset biblique na biso ezalaki na Genèse 39, kobana na 1 na 23. Yango ndezo lobela biso histoire oyo ya Joseph, comment Joseph azalaki ba yebaki na ko somba ye na Potifar. Potifar a sombi ye. To mona ki ete Potifar a yeba ki ko somba Joseph avec na motema na ye mobim, na motema na ye ya malamu. So ki a somba ki Joseph na motema ya mabe, a kota ki Joseph na ndako na ye, na motema mabe, ne Potifar a zala ki benite. Amen. Ne Potifar a zala ki benite. Potifar a zwa ki Joseph na motema ya malamu, a koti siye na ndako na ye ya mwomoni, benediction e yeba ki na kolanda. Potifar, malgré tout ça, Potifar a zui Joseph, a tien nanda kounaye, a comprendre loko ezana nanda kounaye, mais moi ça Potifar a comprenant ki te loko ni nezana ki na kati ya Joseph, mais ye a ye na bondoki, et pa ya Joseph, liboso ya Joseph. Ne konangai, po muta sala yo mabe, il faut abanda ko kalikile, koma ako sala yo mabe. Ezalaki moko ya likambo, oyo mwasa Potifar, azalaki deja ko kalikile, koma ndegini na ko seduye mwana mobali oyo, telima za kitoko, elongina ye kitoko, balobi Joseph azalaki kitoko, soko zo tala ye, doko zo sepela, mobali afandi wana, mwasa Potifar, abandi ko kalikile ye, alleluya, balobi l'abondance du cœur, la bouche part. Ma oye toni sama ki na motema ya mwasi ya Potifar. Si suka na ngomo noko e bimisi pona koluka ko sedwi mwasi ya ko sedwi Joseph. Alleluia.
Soka nangwa iye kili posa Joseph pona koloba na ete. Ba iye ba nako sanga na nzoto. Joseph aboyi. Alobi meno. Nga yi. Me maître. Apesi nga responsabilité nyonso. Yakati ya nako na ye. Akipaka kutu eloko te. Kanga yi nam dasala ka nyonso. Eloko apeki saki nga yi. Na simba kaka yote. Amen. Koma yoso ye pa ina na Joseph. Anoso ye pa ina ngai. To ye ba nako kosanga na nzoto. Babi Joseph aboyi. Mais moi, si on a sale le kaliki la boutou. De konanga yebite banan basale la kayo kaliki la boutou. O yebite de konanga yi. O yebite batonin basale la kayo kaliki pou basala yo ma be. Basala yo ma be. Souka nango, bakwe isa yo. Toba, ba baby sa. E loko yo zanango. Moi, sa potifar, il a ka baby sa kaka. Teke, Moussala oyo Joseph azale ki nango, me linga ki ko bebi se loko ezana nzambe, e loko ezana ezana kati na Joseph. Nengina yebi sa yo, telma ozane loko anzambe ndeko nangayi. Monguna ton azo mone loko anzambe za kati na, ako zala tranquilite. Memi na ba famine abiso, ba yebi ete o wana, so ki to tiki ye kaka, ayo ba bakambo viso to nga ato sala na libota, eko sila, ndeko nangale nengina yebi sa yo persevere, ko tika nzambe quand on a ensemble toujours, Zala ensemble wana. Oh alléluia, mon lili a te oumeli, souka se tomwe kotana, boutou a te oumeli, souka se tomwe kotana. Alléluia, ma komezo loba na biso ete, jamais batsaka mwinda na se ya mesa, et Zala ka toujours l'ikolo ya mesa. Jésus Christ est notre lumière, yenda za lumière na biso, yangwana ndeko na ngay, totsaka yeso liboso na makambo na biso nyoso, wete yenda za lumière, ate zombata manakati na ba famille, à ta bazo se pre bazo salamisala, et zala na bantourage partout, même na mokilio yo bato ya corona. Alléluia. Bozo mona ndenge makambo ezo leke la bango. Souka souka, zamba ko telema. Zamba telema kamoto na souka. Zamba zamba kotika la nzambe. Kati na biso, to kanga maneto sale la eka kakati na solo. Parce que nzambe na biso azabo lingo. Azan zambe parmi yabatu oyo bazako banga ye. To banga nzambe, to banga bato na mokilite. To banga nzambe oyo azo bate la biso, to banga bato na mokilite. Po lelo soki to kufi ngayi na yo. Makambo oyo ezate ki ya mokili oyo ko tika la. Toko kende muta sala liwe zan zambe. Muta sala muta seko ezan zambe. Muta sala li felo ezan zambe. Muta sala lola ezan zambe. Soki yo okufi, me yebaka ngoyete, nzambe wana, oyo boyi ko sale la nandenga malamu, yeka kando mta otinda ona bifelo. Nzambe oyo, oyo sale li malamu, yenda ko tinda yona lola. Yangonde konangato bama kabato na mokilite, onimeli nzambe kangama na nzambe, Joseph akangama ki na nzambe, aboya ki na ye ko sede, pona nini biso na mokili oto so koka, ko separe na makamu susu te. Ato lobi na tiki na nga masanga, na komela masanga te, mesoki kaka kamarami moko aliye, alakisi yo veri ya masanga, ilfo kaka yo zwango, otia na munoko na yo omela, o nde konangai, okomina nuna makoki, yako yeba, na ko separe, paré dans ma bête. Une fois, deux fois, trois fois, ce que mon et ça le meilleur. On y a mis une de quoi, mis un non. Joseph, vous êtes là qui une fois, deux fois, trois fois, t'es là qui pense direct. À là qui direct. A y a mis moi ça pour faire non. Tant qu'on a non, non, na yo. Yango ko sala yete nzambe aya na puissance na ye, ba puissance na ye abanda ko batela yo. Alléluia. Balobi mwasi ya Potifar ayebi na ko batela elamba oyo botela ki Joseph na nzoto, tellement Joseph aboya ki a resiste ki abanda ki kwa ko tungisa Joseph mikolo nyoso. Ne konanga na ngina yebisa yo et tant que nanu okufite yebakango diable abanda ko sala kaka abanda ko changer ba méthode ya ko linga ko kweisa yo po akweisa yo a gagner yo. Mais ne konanga na ngina yebisa yo tika na yebisa yo oya kati na yo, aza makasi ko leka ye, ne konangai ko sedete ko tika te, yango moni Joseph
akima ki tango Joseph azoli ga kokima mwasi wana tika la ki nelamba pona épreuve ezalake histoire o ya bandaki échanger et comme Joseph ndo mutasala ki yango mais ataso ki diable azoli ga kobundisa yo ndeko nanga yebaka ngo Bible so balabiso malédiction sans cause ezana effet na lingina yebisa yo malédiction sans cause ezana effet bakoko sala no kaliki na butu ata osabasale liyo soki oza innocent yebaka ngo ezana effet nzamba kobundela yo akotele mela yo okozala toujours molongi na nyonso alléluia. Oh ndeko na ngai, mutu nyoso te ba mbrasa kaye, mutu nyoso te ba mbrasa kaye, okoko mbrase moto, ye wana nda eza ennemi na yo, azo sale la yo kalikila butu, abombela yo likambu, na motema na ye, abombela yo likambu se lekaba mula, me ya bombela yo kaka, poli ya ponini alinga ashite yo, alinga ete okweya, haleluya. Pointe ba sala yo mabe, Mosa Potifar a bombi elamba ya Joseph. Ndeko yebi kombe moto a bombela yo likambu na motema. Moto oya linga kaka linga kaka sala yo mabe. Ato sali malamu epa na yesa kaka mabe. Histoire na yo ya kaleleka ya beta kango tilelo epa ya batu. A beta kango kaka po kaka batu ba yina yo. A beta kango kaka po onsala kana ba problem na batu. A sala kaka likambu wana ya kanga makanango kaka changa kango ba forme. Ye kutu boye. Yekutu boye, oh ndeko nanga, nengine yebisa yo, zambo yo zana ye, azan zambe, ako bundela yo tina suka, ako tika yote, po ya zali, zambe oyo, alonga nyoso, amen. Amen. Eza ndenge moko ndeko nangaye, ozana musala, bapesi yo ba grade, bapesi yo ba responsabilite nyoso na musala, meza kaka na mutu moko, asepela te ndengo yo zwa musala, asepela te, asale ya kao kalikili ya butu ya mwomoni. Bazo tse la batu ba poison. Haleluya. Ndeko na ngayi. Yo mwasi to mobali. Ifoko bonde la kameme. Mobali na yo. Ata soki azana voyage aza wapi. Tozo mwona koma mibali zo kufa. Tozo mwona koma. Mibali bazo boya basi na bagope. Mwasi azo boya mobali. Akuta nika na mutu moko. Ayemi ko tse la ye. Zakala ha na munoko. Abongo li motema. Alingi susu. Mwasi na yete, tu alingi su mobali na yete. Tusa eza nini? Maki ya kozala, na presensi ya nzambe. Ndeko nanga, bate la oyo zana ngo. Bate la grasi ya nzambe oyo zana ngo. Eza motuya na kati na sosiete. Eza motuya na kati na entourage. Eza motu ya na libota na yo. Memi na bombo ya bana na yo. Na ba generation nyoso ya yo. Eza motu ya ndeko nangai. Eko bikisa nasyo mobimba. Na ingina yebi sa yo ndeko nangai. O yo zana ngwe ko bikisa nasyo. Diable ko ningate. Diable musala na ya zaka na bezo batuba soufri. Diable musala na ya. Tama zo pesa yo azo rekipere koto. Azo pesa yo koto azo rekipere koto. Parce que zaka temu alinga kate muta zana vie en abondance. Alléluia. Nengina yebi sa yo ndeko na ngai. Batela oyo zana ngo parce que eza très important na vie na yo. Zambe na biso za fidèle. Toko mina 18. Quand j'ai crié et appelé, il a laissé son vêtement à côté de moi et il a fui dehors. Bah, alobitango na gangi, na gangi na bengi, batu. Ale akamati elamba na ye atiki yango na nzoto na maboko na ngai ayebi na kokima libanda. Ndeko na ngai lengi na yebi sayo. Diable pas salir yo. Ezo senga kakake. Il faut en ensemble pour salite wane zwaite. Pour ekoy ko loba man samba sana ndenge ya kwefasia ngope batu babosani. Pe langage échangeaka. Diable ni ko salir batu minga sana respecte. Alinga katango nyoso koluka ko bebi sa reputation surtout ya ba na nzambe ya ba sali na nzambe
basi na nzambe mususu baza ba innocent bazo kuwe isama na likambo ya monimi abongisi asali yango propre esali yete abimisi yango en public bakomi sikoyo konuka ko vedi sa reputation ya mosali na nzambe wana. Alléluia. Alléluia. Amen. Potifa ayoki kanda azuba alobi bazwa bakanga Joseph. Tangu bakangi Joseph, il fallait que tu te tiens dans la prison ou que tu te tiens esclave. Amen. Pendant que Joseph est dans cette prison, le Seigneur est avec lui et il lui montrait sa bonté. Alléluia. Amen. Pour une fois, à quel côté Joseph n'a pas dans la prison. Mais à quel côté Joseph n'a pas dans la prison, Oyo, Batiaka, ba prisonnier ya roi. Prison, on a bâti un cabas prisonnier à roi. Pour dire que ce qui ont tenu bien, Zambé a zozoa Joseph Moutoumou sous-souté. Zambé a zozoa Joseph na supérieur moko. On a zali été nenga zota mousselaye. Yes, Zambé a zo baki sa histoire na ye, na vie à Joseph. Pour na komo na koma, Joseph a zo mata escalier. Alléluia. Joseph a zalaki esclave. Potifar a suivi à côté si yen anda kuna ye, a pesi yen responsabilité, nyo sa mati si yen niveau. Tango mwa si yen Potifar a sali ki bondoki. Ki bondoki a sali baluki ba kanga Joseph. Are Potifar a tinda yen na kati yen prison ya ba esclave. Mais Joseph a tindi yen na prison o ya ba tiaka ba travaya ya roi. Alléluia. Pona koloba ete nde konangay. Joseph azalaki mutu oyo azalaki kotambola na Nzambe. Pe balobi ete kokota ya Joseph na kati ya prison, Nzambe azalaki na Joseph pe alaki si Joseph bonte na ye. Bolamu ya Nzambe azalaki toujours kotambola na Joseph. Parce que Nzambe atikaki ete amoni ete Joseph akendaki koboya likambo moko oyo ebele bazokweyisa manango. Miezala mibali mususu soki ya Monica mipende ya mwasi akweisami. Ezala mibali mususu elongi ya mwasi kaka azokweisama. Mwasi ya koko zane mwasi ata lati bilamba na ye. Mobali mususu ata azota na mwasi wana. Azo mwana deja bolumbu ya mwasi wana. Azokweisama. Mebali Joseph ayeba kina ko resiste. Zamba mona ki penze pa ya Joseph ke non. Oyo azayanga na koki kotika yete. Malgré tout oso benga ngoka ka komo prison. Parce que prison, mwayo sala makamo mosusu ezate. Mwayo ningane ezate. Osa kaka na kata prison, nyoso eza ferme. Me zambe balobi zambe, azala ki na kati ya Joseph. Natango zambe ayepo na ko resisite. Mosusu na kati ya Joseph. Amen. Amen. Presence na yo eza nini? Nakati na lingomba. Etanke mwana na nzambe. Presence na yo eza nini? Nakati na eglise. Presence na yo eza nini? Omemaka nini? Obakisaka nini? Obakisaka obie olongolaka. Ndeko na ngaye. Zala lipambole. Memi biso basi nakati na ndaku ya bia mabala na biso. To zala lipambole. Memo mobali fo zala lipambole pa ya mwasi na yo. Tozo lobelango en général. Yangwa na photo senga ka sagesse na intelligence en Zambé. Joseph azaki na sagesse, azaki na intelligence. Et puis azaki na connaissance. Alléluia. Amen. Yangonde salaki ete Joseph a gagné. Oyo azaki na yango ya bon Zambé. Alléluia. Batela oyo zanango. E kokomi sa yo mutu munene. Batela oyo zanango. Ekoko komisa bana no ba président de la République. Batela oyo zanango. Okoko koma patron ya société. Batela oyo zanango. Dans le neya okomi mutu munene. Alléluia. Esika batu bazo mona yo pamba tina te. Nsamba zana makoki ya kotombola yo komi mutu munene. Oyo zanango. Ha, Nzambe. Asa Nzambe.
akoti kayo te fo komo na yekumisama il faut matisa na niveau moko oyo batuna mokili ba mona yeto zama oza ya nzambe ba mona yeto za ya nzambe tozo sambele pamba te na lobaka ta ngonyoso ngana zo sambela nzambe pamba te na zo te ya liloba na nzambe pamba te nenge na zo te ya ba mokili mobiba bazo mona nga mokili mobiba bazo mona nga na bato ya mabeba zo mona ngai nzambe wana kotika ngai te pe bilaka na ye kokokisama oya lakanga kokokisama pe na toko simba yango to longwa na kati na distraction to longwa na kati na makambo eza matina oyo ezobebisa grasi oyo nzambe atia kati na biso grasi oyo nzambe atia kati na biso osa na yango me osa nzoto osa mokili osa ya makambo ya mabe Amen. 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 Amen